Chers amis internautes de la www.avdpublic, ndenge tomisana koyebisa bino ke no toinformaka bino na bainvité na biso oyo toyambelaka bino mpo bainformaka bino masolo, ndenge nini mboka ezo évolue, ndenge nini musique ezo évolue, ndenge nini art asalaka ezo évolue. Po émission na biso eza bongo socioculturel, toyambaka baartiste ya bacatégorie nyonso, oyo artiste peintre, artiste styliste, toyambaka baartiste tout vraiment. Na kati ya émission na biso lelo, tokoyamba moko ya bagrand mpe ya mboka oyo aévoluaka mpe na mboka oyo, aza na makambo ebele asalaka. Bato bayebi ye, bamona ye mingimingi na baémission na biso, place tobandaki koleka liboso. Moya kotanga bakombo mpe lisusu eza te, mpo eza tosala publicité ya chaîne wana te, mais bato batala biso kuna bayebi ye mpo aleka déjà kuna. Lelo tokomi bongo na Vie du Public oyo bandeko baotala biso à partir ya Suisse. Namoni bongo ya Die Masuki oyo asimbi biso partout place azali. Namoni lisusu le producteur Zoro Mabiala, ye mpe azolanda biso na Suisse. Nakosepela na cameraman na biso lelo, moto asimbi biso na bilili, aintroduire vraiment invité na biso. Alors na invité nde tokoyeba kobeta masolo nini oyo tobombelaki bino mokolo ya lelo. Bonjour, papa. Ouais, bonjour, Jeunesse Malele. Oui, bandeko baotala biso partout dans le monde entier, na Paris, na France, na Suisse, na Marseille, na Londres, partout baolanda émission na biso ya lelo. Soki okose présente liboso ya caméra na biso, ekosala lisusu bien na bandeko bazwaka occasion ya kotala yo te. Ouais, nga kombo na ngai Saint Kitoko, naza na Afrique du Sud, kosima na Cape Town. Voilà. Saint Kitoko aza na Afrique du Sud, na Cape Town. Bandeko baolanda biso bayoki. Namoni bongo Hélène Mvuzi na Marseille, batali biso na Liloposo, azoyoka biso. Saint Kitoko, soki okoyebisa biso na kati ya Afrique du Sud, précisément na Cape Town, ndenge olobi, osalaka nini, oza nani na communauté congolaise? Bon, na Cape Town, naza vraiment électricien oyo aza formé na cadre ya business électricité et naza manager ya groupe Son Ardent. Naza artiste na télé dramatique na groupe Cape Star. Voilà quoi, chargé aussi des affaires privées de son pasteur Florida Costa. Voilà. Chargé des affaires privées ya pasteur na ye nde kaka boyoki. Alors, soki toyambi manager Saint Kitoko lelo na émission na biso, eza mingimingi mpona makambo ya Buisson Ardent te, mpo azalaka mpena manager ya Buisson Ardent. Tokoyamba ye lisusu mpona makambo ya Buisson Ardent, mais lelo toyambi ye mpona tobeta te sujet moko oyo etungisaka mingimingi communauté na biso congolaise. Mais avant tokɔta na sujet na biso, na kosepela mingimingi apesa biso nani santé ya Buisson Ardent, ayebisa biso bandeko baolanda biso Buisson Ardent ezo évolue comment, po tomoni mpena absence monene ya Buisson Ardent na kati ya Cape Town awa, surtout na Afrique du Sud oyo bamikolo eleki bande kobouge mingimingi. Oyebisa biso no absence oyo ezali ya quoi? Absence ya Buisson Ardent, c'était dû na vacances. Asi biso toyebi décembre na mois ya vacances. Nga moko nazali nao na bavacances, mwa libanda libanda mwa mingi. Buisson Ardent, bandeko mingi bazali na bavacances, misusu kutu na bazongi te, baza na libanda, mais mwa mingi bazongi déjà. Yango topemaki moke mpona bavacances, mais na minute oyo santé ya Buisson Ardent vraiment ezokende ndenge Nzambe azonga biso toujours. Année passée tozali na sortie officielle album, tobetaki baproduction mingi. Année oyo ndenge tobandi bango na baclip ya album wana ya Espoir. Puis hier tozalaki na tocélébraki, tozalaki na fête ya couple moko, bamusicien ya Busada bauti kosala baprésentation na bango na deux familles depuis Congo. Et puis ntango mwasi azalaki na Kin mpe mpona vacance aye, nde tosalaki manifestation wana lobi. Donc Christelle Konde na Nevin Sisule nde bato mibale bas'engage na groupe. Bango mibale babetaka na groupe moko. Christelle aza chanteuse et puis Nevin abetaka guitare. Voilà. Ok, merci na bandeko bazolanda biso na Paris. Bo namoni bongo Donet Chioyo, mama forme wana eza de la part ya Yadide Masuki, moto apesi yo vraiment mbote. Donet Chioyo, mama forme. Namoni lisusu Féroce Kitoko, loyi ya papa Saint Kitoko, Féroce Kitoko. Yo babi Féroce Kitoko, l'espoir de la vie de Colonne, ye azali bongo étoile, l'étoile de la vie de Colonne. Alors na manager Saint Kitoko, ndenge na esino tobeta masolo ya mentalité ya biso bacongolais na vie sociale, comment congolais avivaka awa na Afrique du Sud. Est ce que vie eza mpasi to eza facile? Toyeba yango na manager Saint Kitoko, po ye mpe awumeli awa mingimingi. Babenga bango bakoko ya mboka. Nayebi ke bato baotala biso bayebi makambo nazoloba. Alors manager, yebisa biso nano mentalité na biso na Afrique du Sud, bacongolais par ici, tout communauté na biso congolaise awa na kati ya Afrique du Sud. Comment biso na biso unité ezalaka te? Pourquoi? C'est dû à quoi unité ezalaka te? Banda ba Congo ti toye mboka libanda, tozalaka unité ezalaka dû à quoi? Ah, bon, soki toza unité entre nous les Congolais, eloko ngai ngai naloba mingimingi eza kipire eleki, eleki bapire trop. Ba Jires Malele akata suki pa ya S Love Smith, ayebani na Junior Kande, nde kaka tolobaka pi petit na babiso wana, aye pa ya manager Saint Kitoko. Non, en tout cas, na kati ya suki na ngai, mingimingi moto asimbaka nga motu eza Junior Kande. Mbala moko manager Saint Kitoko: "Ah non, Junior, mais wana pire ngai, pire yo na Congo." Junior peut-être avant na banda nga avant soki na Limete, tala distance, mais kipire yango ya combien de jours? Comprendre parce que ezobebisa. Pourquoi? Puisque yo ozobisa bato aza pire yo, et lokolo oyebi no yebi bien te, parce que toute information balopesa mpo na ye eza déjà fake, ya déjà ya mabe. Comprendre yango, eloko esalaka biso fuma ke tobebanaka mwa mingi. Donc olingi oyeba moto à l'avance et puis okokomisi ye pire sans pourtant même soki ye biso ayeba. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire pour makambo esila pema ya pire, ya moto ozala na bino bapire te? Eloko nini po tosala po tolutter contre makambo, mpo yango nini tozobotaki motema mabe? So tolandi bien, parce que eloko nini il faut tosala biso Bacongolais? Eloko liboso oyo ngai na kosenga na biso Bacongolais, il faut tomeka kodifférencier, tosala différence entre ami na camarade. Ami, c'est quelqu'un oyo peut-être boyebani bien, bouti bokoli place moko, boyebani vraiment, akoyeba de A à Z te, mais faut oyeba ata de A à Y. C'est ça, ami. Camarade aza motu oyo okutani ne na nzela, bofréquente na balabala to bokutani na kati nde tobenga na bafe neti bacollègue de service, biloko ya bongo, c'est un camarade. Ami aza motu oyo akoki koyeba yo mpe akoki kotémoigner yo devant bato, et en plus c'est un quelqu'un akoki kosupporter yo même na babêtise na yo, aza lokola femme. Mais camarade aza motu oyo akoteka na ye yo mpe elobi, puisque peut-être nayebi yo na canal ya motu. Soki nayebi yo na canal ya motu, bafrançais baloba: "L'ami de mon ami n'est pas mon ami." Voyez, tozozwa, toyebi kosala différence ya ami, ya ami na ya camarade te, toyebi kosala différence ya pire na ya pirate te. E biloko wana mibale, fu tobanda na koyekola yango, to comprendre ke avant ngai nabeta tolo ke Jires Maleli aza pire nga, c'est que faut nazala sûr, même so lelo naza na problème, aza moto ya liboso akotelema po aloba ye mo, aa moto ya liboso akotelema po asoutenir, aa moto akotelema liboso po aconforte ngai. Voilà. Alors, eloko lisusu oyo ekotaka biso mingimingi ezalaka mpena, tomona yango ezalaka eza ondie maladi moko mpona biso Bacongolais. La question wana mingimingi, moto atunaki yango eza bongo Elali Londa na Bruxelles na Bibiche, Lali Bibiche mpe apesaki question wana, Linda Bibiche, pardon. Namoni esu na biso mode place ozali, nayebi kaka kozala satisfait na réponse oyo kopesa. Soki moto aye sika na mboka, mboka moko, akutaki bato nde tolobaka na poko ya mboka, akutaki bango déjà na mboka, mais ye aye, il faut abanda vie. Namonaka na communauté na biso ezalaka mpasi mpo tooriente moto wana mbala moko ke non, omoni, mpo osala boye, mpo ekende boye. Tobanda eloko ya liboso, tolukeli na mosala, mais mosala yango ava olukeli moto aye na eloko te, osenga ye apesa yo branchement nde tolobaka, acorrompre yo nanu mpo olukeli mosala, opesi mosala, mais moto aza nano nyoka na nde tolobaka na anglais awa, nouveau venu na français, nde bato ya français balobaka. Eloko nini esalaka bongo? Eza motema mabe, eza vraiment ki motema mabe. Oyebi, biso Bacongolais, parce nga naza Congolais, biso Bacongolais tolingaka nde vérité te, tolingaka vérité te. Mais vérité eza malamu mpe mpona foi, tolingaka vérité te. Nga nde naza awa, ntango ndeko auti Congo aye, nga na électricien, apart na makambo mosusu, na électricien. So ndeko aye eki, nga nayambi ye, azala électricien, azala électricien te, eloko ya liboso alingaka nao nayebisa ye ke omoi mosala maboko, okufa nzala. Esoki naza na place na coin na nga, na créer fo aza pembeni wana, ata soki ezalaki connexion ya mondele, mais du fait ya ndeko na ngai, mondele aosala te, ngam na osala, na ogérer bato, nasola na tour na ye, nasola ye na lingana, nga bakosala effort même place bakotune baquestion, ata soki ayebaki te, me ngai na koloba ye na lingana: "Omoni singa wana couleur rouge, biso obenga yango red wire." Dimension wana eza 2.5, donc 2 mm. So atuni, oyebisa eke wana mpona oyo ezala boye, eza na branché. C'est ça, vrai branchement. Naopesa o ligne, naza na besoin mbongo no te. Comment est ce que motu aye sika, aza na mosala te, aza na mbongo te, yo kosengi mbongo? Nga na ye lelo na besoin mosala, nazwi na mosala ngo te, osenga nga mbongo. E batango kosenga bambongo, bato combien oyo asi asenga bambongo, bapesa ye, asombi, atongeli yango immeuble na kota? Bato combien oyo kaka na bambongo bapesa ye wana awa, asomba voiture ya sika ya bachase? Ezaki motema mabe, ezaki motema mabe. Yango eloko tozoloba, toyebi osa part des choses te. Tomona yango mpa Banigeria. Ndeko na auti mboka sika, auti mpena Nigeria sika, aye mboka oyo, bapesi ye mosala moko boye. Amoni ndeko na azosouffrir na mosala wana, ye mpena alongoli ye, ainitie na business moko boye oyo ye asalaka par peut-être. Pourquoi mpe eloko wana ezalaka mpona biso bakongo? Nigérien tozozwa ngo nano na dévolu. Moni, Nigérien aza motu oyo ariskaka na ye moma mondele. Baa na facilité ya kopesa yo tuyau, mais bayebi déjà ke eza mpe touche comprendre ke non, business yango wana ndeko, soki eréussir, ofungwami, soki epesi te, okangami. Mais avantage na bango, soki epesi te, okangami, bango mo bayeba ndenge nini babenga, babimisi yo. Comprendre, quelque part baoyede bandeko na bango po bazwa vie, mais quelque part mpe bapesaka bango vie moko ya risque. Voilà, na oyo ngai nayebi mo ndambo ya Banigéria, mpesi na mama sende ya Banigéria. Epa na biso sikoyo Bacongolais, toza mpe na deux facettes. Premier volet, Congolais mosusu ozwi ye, opesi ye mosala place yo ozosala, leleli mpenza boss, patron na yo ke non, ndeko na nga vraiment auti Kongo. Po biso tolingaka mingi kolakisa bango, bayebaka biso tuto ya babrada ya bato, bayebaka te oyo te. Soki osomemi moto epesi ye brada na nga, mpo na ye papa moko, mama moko. Sikoyo oremarquer, ntango akoti na mosala yango, anglais mpe ekomi koya, makambo ebele akomi koyeba. Oleya faire voir même na boss yango to baninga oyo basud africain bosala na bango ke oza mpena babrada. Ye akomi sikoyo koluka neti asalaki boza babrada te. Yo ya bongo coince yo, peut-être kutu yo ya yo mosala ebeba mpo ya take over. C'est ça, nous yango peut-être esalaka mpe bandeko mosusu akomomona non, aza ndeko nanga congolais, mais ntango akoyaba na kopesa ye mosala awa, abebisi elinga mosala na ngai. Ocomprendre, na angle mosusu ezalaka peut-être nakoloba nini, moto aye, eloko mosusu tokosala mpona biso Bacongolais na Congo, alingaki na ye kotanga te. Omoni, na Congo bato mingi bayebaki na kosala pédagogie, na kosala section commerciale. Siko awa na bamboka balibanda, makambo bapédagogie na bacommercial wana ezalaka nango te. Acomprendre, jamais awa bakozwa oyo batya ovanda na bureau, osala na bureau, ni anglais ni eloko, ordinateur po tobengango bien na français ordinateur, oyebi même pas nde basimbaka souris mpo obanda na stade okende quelque part. Sikoyo yo oza na besoin osala mosala ya kosala. Mais d'autre part mpe, soki otangi mpe na Congo, yo na diplôme na awa, awa mpe baconsidéraka yango te, faut kota susu bakuba awa. We, eza mpe ndenge moko na poto. Nga nayaki awa, nga naza mpenza technicien formé, technicien qualifié, ocomprendre, naza itu et technicien industriel. Alors na niveau déjà ya niveau, na niveau na nga déjà ya technicien industriel, nakomi na Afrique du Sud, nazwi mosala liboso. Boss na ngai ebisinga bi naomona oka même ozodébrouiller anglais na bien, puisque naozala na système ya kotanga bajournal mpe to, mais il faut ça la formation mpo ozala considéré comme électricien, peu importe niveau na nga. Parce que kosala nga nasala awa eza purement bâtiment, mais nga naza technicien na domaine industriel, mais mosala moko ya moke efalaki nazwa papier na poto. Eza bo nakokende oyo na bapapier na nga, nakomi kuna, mwa formation, certificat mpo bapesa mosala, ça c'est normal. Mais du fait nazalaki déjà technicien, ntango nake formation, nake formation, eloko nayebi wana wulia nango eza te. Nasali 2 semaines. Comprendre, sikoyo yo ye osalaki peda awa, sikoyo eza su technique te awa, sikoyo eza su formation te awa, ekomi neti faut ntango c'est awa. So olingi osala bien, eza mpe faut osala mosala ya taille, faut osala mosala bacarreaux, faut osala mosala ya baplombier bien, osala technique neti baélectricité, yango nde eza mwa vitesse. C'est qu'il faut qu'il y ait classe ici. Voilà ce que eloko edérange mpe na communauté na biso. Yango so remarquer, bato mingi basala mosala basécurité, eza mpona baraison. Mais d'autre part, mpe soki otali bien, Congolais, biso na biso mpe toza na esprit ya koyedane te. Keno motu moko aye mpo oyo moto ya mwa kala nde tobengaka koka mboka, oriente moto wana akende na nzela oyo mpo azwa facilité ya mosala. Yo koloba nanu okangakanga ye banzela, yake découvrir yango place moko boye mwa te. Keno d'autre part wana mpe ezalaka ezolakisa mpe keno na biso tozala awa kala, tolingaka bato bazoya sika te. Omoni, na point wana, réponse nakopesa yo eza na bato mosusu balingaka bato oyo baoya sika, eza mpe na bato mosusu balingaka te bato oyo bazoya sika. Nga soki moto aye sika, na encourageaka ye, nayebisaka ye: "Atuka ndeko na ngai, en tout cas félicitation na courage oyo omanifeste, otika Congo, obima, ya facile te. Et puis soki okutani na angle na ngai, namoni naza na tio na oaider yo. Soki naa nango te, naza na motu na obenga ye, peut-être napesi bino baéchange ya banimero." Bato oyo basepelaka na bato baye sika te eza banani? Eza babato baka na système. Po excuse ngai, bandeko biso bacongolais, quelque part nasola bino comme un artiste, quelque part nasola bino comme manager, comme quelque part nasola bino comme Congolais. Donc soki na angle moko na répondre na ndenge moko, bocomprendre ejo wana mpe artiste, na angle mosusu bocomprendre ya manager ya babusiness moko boye, na cadre mosusu touriste. So moto abimaka to moto aye sika, nga na boyi ye mingi ezalaka na babiso bato tolinga kokanga bafoto na babalabala liboso ya baimmeuble. Omoni, so okomi na système, okangi foto liboso ya baimmeuble, otinda na Congo, toa na impression ke navandaka awa. Omoni place na telemi, palo eza awa, navandaka awa. Nayoka me bandeko mosusu oyoka bo nga navandaka na peya palo oyo oyo chez ngai. Sikoyo yo moto ndenge wana opeya pale awa, immeuble oyokaki foto libanda nango ya yo place ovanda. Sikoyo masa na bino ya balabala moko na Kini azoya Afrique du Sud, yo sikoyo oyebi kovanda na immeuble te, ovanda na mabandi, ese oyamba ye? Mais d'autre part te, bato bakangaka telefone wana. Moni bongo, napesa mbote na Alpha Mokolo, l'honorable Alpha Mokolo na Paris. Napesi mbote na ye Eric Kwamba Monvie wana mpena vie nanga secteur. Napesi su mbote na Aimé Lokake na Maroc. Napesi mbote na Mado Chanda, bino nyonso bozolanda biso partout oyo bozali. Napesi su mbote na Papi Tetanos na Paris, Bios Moafete motema, mama Natasha Bomolo wana mpena grand frère propre. Alors manager, d'autre part, soki otali ndenge outi koloba ke non, moto akangi photo ya immeuble, atindi na Congo, impressionne bato ya Congo po baya kote oyo, akokoma awa, ntango azalaki na Congo aobenga nazoya, ondima ya ntango akokoma kaka na Johannesburg, soki ozalaka na Cape Town to ozalaka na Liban, fi okangi telefone, ezalaka bi ya kwa makambo. Kasi ntango abenga na Congo ke nazoya, ozondima? Mpo soki oboyi, il faut pesa mpe baraison oboyi. Mponga soki moto abengi kaka na yango, petite moko awa babenganga petite sœur na Kini mo, badéception banini ya bajo, faut akoyaka Afrique du Sud. Ok, yo connaissance nango koyambelanga petite sœur, nayebisi ndeko wana pase ngai nasoane na Congo, nasoane, nasoane na mama na bango, napesi ye réalité ya mboka mpona bana basi. Soki olingi koya, yaka, réalité ezala boye, mais tokoaide toujours. Abi na ngai nazoya, ayaki, toyedaki ye, lelo andaka libala na ye. Donc amanifeste courage malgré ayokaki na ya mabe na ya malamu, acomprendre. Mais sikoyo ntango toloba na motu yaka, seke oboyi, oyebisi ye koya te. Mais oyebisi oya te nde nini? Yo vanda na flat, oyebisa ye te nde nini? Yo olaka carrosse, ocomprendre? Yo faut oyebisa ya po ye oyebi ye ayebi te oyaka prêtre. Mais sikoyo ocomprendre no déjà ke mwa mai abendanaka bendanaka bendanaka bashi banini. Taka oyoki ke nakomi na Afrique du Sud, oma awa nde place oyeba masolo, okangi na phone, puisque en réalité vie oyo ozovivre na oyo ozolinga osala impression eza deux vies différentes. C'est ça nous, c'est ça nous Congolais. Bon, pourquoi pas koloba vérité, koloba vérité na ndeko oyo atiki, afuti batransport, atiki, afuti biloko na ye mingimingi, aye kote oyo? Namoni bongo Alpha Tangala na Paris mpe azolanda ngai na miniti. Napesi yo mbote place ozali. Napesi su mbote na Makasi Kaba de Belto, hein? Beltogo, Makasi Kaba Beltogo na kati ya Norvège. Na ye mpe oyo kozolanda ngai, ozolanda émission oyo Avis du public, ndeka tozosolola. Manager, bongo pourquoi pas koyebisa ndeko te koya na yo te, po mboka oyo nde tozovivre yango, bana mboka balingaka biso te, mwa wela mwa misala ya mike mike. Otiki mpena ndeko afuti batransport, akomi na mboka oyo, ata bongo, ata yo moko yabi de masuki polite azomabela pene, ondimi moto afuti batransport, nakomi na mboka, okangeli ye telefone. Pourquoi bakoyebisa vérité? Yango eloko kaka nalobaki, vérité bato ebele bakokaka koexpliquer yango te. Me ngai na regrettaka mingi oyo na bamboka libanda, motu tout auta na famille ya bien. Mais sikoyo yo moto outi na famille ya bien, ozopesa impression ya kokanga foto na libanda immeuble ya bato, pourquoi? Bato tu na Congo baza na mapango na bagombe. Bato tu baza na mapango na bagombe. Nayebi te, nga nayebaka te so nauta na famille ya bien. Biso bana Njili, bana Bacango oyo, bana Limbanzete, bana Masina, tokoloba nini? Nzambe, biso tokota ba Masina, tokota ba Limbanzete, tokota ba Njili, tokoloba nini? Donc nauta na famille, nayebi te so ezalaka famille ya bien, mais nauta na famille kitoko. Mais so bato bayebi famille kitoko, famille kitoko to bayebi. Mais nauta na famille, nayebi te so ezali ya bien, soki ya mabe. Mais oyo nakoki kotransmettre epa na bino eza kaka ke éducation mpe nauti nango na famille te. Nga nakanga foto ya balabala liboso ya immeuble te na ndenge ya mabe te, naocritiquer motu te. Quelque part esalaka bien, kopesaka bote ya mboka, mais kosala yango te habituel. Koyebisa mpe bato te kovandaka wana, ocomprendre? Koyebisa mpe bato te kovandaka wana, mais kaka koexpliquer motu vérité, ocomprendre? Ngai nayebi ke bamboka libanda eza nango mpasi, mais nayebi ke motu soki déjà azali na mposa koya, atoyebisi ye eza mpasi, aoya kaka po amwa neti okosa ye. Opesa ye nano version normale ya mboka e, soki alingi koya, akoya. Nala ami na nga intime, lipasa na nga mpenza, tobengaka lipasa Pututudi, Patrik Pututudi, alingi aya na Afrique du Sud. Nayebisi ye, nabi: "Mon cher, yaka, mboka ya na ya kokufa, mboka ya bamwa badésordre, eza difficile na mokanda, mais koyaka nano tomanifeste na courage, bima na Congo." Omoni, so osi obimi, okoyeba eloko mosusu osala après. Mais nanga bamasa na nga lisusu balingaka baya Afrique du Sud, ezalaki Richard Ima Babanzo, azala na Espagne, sikoyo aza siège na Paris, na France wana. Eza Jean Baptiste moko, aza sikoyo siège na Allemand. Bamasa na babengangaki ke toya Afrique du Sud. Nga moto ya liboso nayebisa ye bango: "Mon cher, boya te, eza aquarium, puisque nakomi sika." So antaki bana mai boya te, tobenga petit frère na nga koko kitoko ali na Brazzaville, bokende kuna, bosombi babiya babato, bokei Douala, Douala bokoti ba Cameroun kuna, Algérie. Basala voyage na espace ya 3 mois, bakoti Espagne. Comprendre? Babenganga, babisinga bayo encourage, mais ndenge yo moto olakisi biso nzela, okangama na Afrique. Omoni, puisque na Copenhague, moko nga nakotaki na mekamekaninga boya boye te, baza na poto lelo. Yebisa ndeko na yo vérité, tika impression, tika koluka bafaçon oyo yo olingi ose comporter, bato bamona oza danger. Mais oza danger te. Obenga noko ndoki, koko ndoki, papa ndoki, mais yo moko ndoki. Ese bayebi oza danger, boyede famille te, bakolia yo. Bakolia yo. Ako biso na Bakongo wana, kindoki ezanga technique wana. Napesi mbote lisusu na oyo mingimingi nazobenga Ladi de Fraise, l'héritier du trône, Francis Mundabi na kati ya Bapanama. Napesi yo mbote, Nati Mundabi, mwana papa Mundabi. Nayebi kena kolandanga mpe na minute oyo. Napesi mbote na Njongo Acoki, colonel Monvie, yaya kati yo yebi nde tosololaka, sololaka, sololaka. Betaka 3W po avis du public, omona masolo oyo. Code ya mboka ya Wili Musheni, nayebi kende kotala biso kala mingi. Tozoyambola wana, tokutana Mamadu Arisho, asala biso mpe kanda, azosala bato mosusu timote mama Bichamala. Tozoya le petit Santa Bumwamba, nazoyangola ndeka tobeta masolo. Nazoyangola Nganda Moniki na Lwanda, nazoyangola Sandrine Malele, lipasa Gires Malele, nazoyangola wana, tokobeta bakati oyo ensemble na kati ya Ngola. Fani Tutala, mwasi oyo azanga mbanda, nazoyangola ndenge nazoyebisa bino. Nazoyangola, kozala kasi mpo angola wana ekoninga na Igo Star. Ayebi makambo oyo abi lolaka ya bangala, Igo Star, lolaka ya bangala, Tipi Miracle. Nayebi ye pozozelanga na kati ya Ngola wana. Nayebi lisusu, napesi su mbote na mosika ya kati ya Baswisse na Carmeli, Carmeli Misamu, la belle, la grande dame de Suisse. Nayebi ye kozolanda nga. Napesi yo mbote place ozali. Ma elekina, restaurant Ma elekina na Genève wana, tante nanga propre, napesi yo mbote. Nayebi kena kala mingi mpe te apres bangola na mystique afuni ya ye mosusu akosala te. Kena nga na big manager totrace bakoto. Alors big manager, so tokobeta esu lisolo ya vie sociale ya kati ya Bakongolais na kati ya Afrique du Sud. Yebisa biso nano, vie sociale awa ezalaka ndenge nini? Tomonaka bato mosusu abika ndenge azosouffrir, mais aza kaka. Tomona bato mosusu babika naza danger po prêtre Afrique du Sud azalaka na ye te. Kolimbisa ngai, prêtre azalaka te na mboka oyo. O prêtre moko akabaka ba 1000 dollar na mboka azalaka te. Baprêtre baza na mboka mosusu. Na Afrique du Sud, moto akabaka 5000 $ na mboka azalaka te. Kolimbisa ngai, baprêtre wana boyokaka yokaka wana, natanga nga bakomona bango te, mpona namona na nga te. Mpo soki ondima oza prêtre, sala action nde babibicama bazosala na bamadu ya richo na yadide yadide masuki azosala na ndenge Wili Musheni koda mboka. Po ayebisa nga petit, zala calme. Kala mingi tozosepela na wana miniti ya moke. Papi Mpwati ayebi makambo oyo nazoloba. Yebisa biso na manager vie sociale na kati ya Afrique du Sud mpo na biso étranger ezalaka na ndenge. Bon, vie sociale na kati ya Afrique du Sud eza un peu peu brutal, mpona oloba bien, eza brutal, c'est-à-dire que moto alobi ke akoka te, okoki te, okoki te. Oyebi eloko moko nakoconseille na angle wana eza nini? Kobima na Congo te mpo mwana quartier na bino abimaki, comprendre? Saint kitoko, yaya koko kitoko na menta kitoko, pi petit frère ya papi Alberto. Yo mpe olinga okoma, ozo comprendre? Donc ndenge kaka bajanete kitoko, mama na Naomi kitoko na Ketia kitoko baa na France, yo mpe fo keka France, comprendre? Ti kobima te mpo mwana quartier na bino abimaki. Bima avec but, bima avec objectif. Yango eloko tozokoka te, ozo comprendre? Okomi okomonela lisusu parce que yo va na Afrique du Sud na baleki no na kili babeta toloke ya na biso na Afrique du Sud neti kaka epoto. Sikoyo yo batindela yo su bala afuta bapaya ezongaki eza na vie na yo eza nobe na kili. Ngai nayeba mai mosusu bazali awa, akokaki ne mwa ndambo me amonaki te matro aza na kili. Lelo omona bagrand bamaison babeta bamiki, biso kutu tokokoka te, bacomprendre? Donc bavie na biso eza nini? Toyebi kosala différence ya makambo te. Eloko mosusu, toza na badifficulté, tosouffrir trop. Tolingi kaka tosala eloko moko biso tout, bacomprendre? S Love Smith aosali salon, baza wana bafandi na bango peut-être na bajunior kandi na bapeti na ngai neti baboni oyo ya Camerounais, okomona babeti baza na pointe, babiloko moko alingi wana. Yo ye salon Eslove ezopesa yo mpe fofungola sala, mais keba, basuki mosusu okokata yango te mpenza suki ya mondele, comprendre? Mayo jaune na suki ne elemba, bamétis ba basuki na bango elemba. Yo ofungoli salon, okati ye pio, obebisi ye, bango baboma, akotuba tuboka bambeli na kati ya salon na tout ça. Donc tolingi kosala eloko moko. En plus, makambo ya mokanda tokipaka mingimingi te, comprendre? Tokipaka mokanda mingimingi. Mosusu otuni, oyoka mokanda nesi esila, otuna yo nga mokanda. Ok, sikoyo ekoma so mokanda no esili na mboka oyo, ofuta amende mpo barenouveler mokanda. Mosusu kutu bakomokanga même barefouler. Mais yo mokanda na yo esila, ovanda na yo. Yo yaki outi Kongo, ye Afrique du Sud. Sikoyo soki okomoni bonga, namoni funa zonga na nga Kongo, mais mpo ozonga Kongo ozoluka basala eloko tenali. Olingo ozonga na nzela oyaki na ndenge ya kobatama, ozozonga na nzela ya kobatama. Donc quelque part tozoyebi eloko tozosala te. C'est ça vie oyo biso tomene, vie sociale tomene na Afrique du Sud. Sarah la tendancieuse, hein? Assistante de la presse. En plus, soki mpenza nde nakokata o mwa moke na makambo ya baprêtre wana, naleka na émission moko kala mpe ndenge bai totanga bakombo te, tolobela makambo ya baprêtre. Prêtre azalaka te. Prêtre, c'est un nganga nzambe. Ngai nazalaki na couvent. Prêtre, c'est sango, nganga nzambe. Prêtre wana bango te. Surtout na bamboka tozali na ndenge ya bien, toka masque ebele, toyebi, toyebi kaka bacourage, basala masolo bien, mais ki prêtre nde te, ocomprendre? To ngai nalinga nazo conseiller bandeko tosalaka effort ya kose comporter ndenge toza. Omoni, éducation ezala na base oyo otinanga na fa. Balia na mosala osala. Bongo nde esala, eza makambo tosala. Sarah la tendancieuse, babi assistance de la pointe, soki makambo oyo, sans oublier Geneviève Samba, bapeti wana mpena bazosala yeno presse Julius Malele etambola kota bapanama. Bapeti basimbaka mpena Julius Malele kota bapanama wana. Namoni lisusu Vincent Kiala mpe azolanda biso na minute oyo. Babi moto atourna film na Jack Boer, Congolais atourna film na Jack Boer na mboka oyo. Ntina biso azala na biso na mboka oyo, nayebi kali mpe azolanda biso. Namoni suba na chambre du commerce, José Ngwete, mon vieux, napesi yo mbote. Namoni Edo Kisadimoko mpe azolanda biso na minute oyo, sans oublier Tomi Betofe mpe azolanda biso, Eric Ekumba Cadenasio, babi aza sponsor ya émission. Big manager oyebaka déjà sponsor ya émission ye wana. Babi namoni lisusu Bie Bibenga, 5 ans de silence. Babi yo mpena foto vandisako mwa mingi mingi mpa yebi masuki abi yo kote wana, c'est bon. Bie Bibenga, 5 ans de silence, nayebi kozolanda biso. Nayebi ke Palu Kibangi mpe azolanda biso awa na kati ya Cape Town awa. Salon Simit misimbaka biso mingi mingi. Namoni Junior Kande mpe aza wana, ye moto aza na nsima bilili na biso ya lelo. Alors, big manager, Po tobandaki kaka tokomi koterminer vers la fin. Soki okopesa conseil nini okopesa na communauté na biso congolaise? Po esili te, oyo eza première partie, deuxième partie ezali po tokobeta masolo ya Facebook. Bolingo ya Facebook, bolingo ya BBM, tokobeta masolo wana émission ekoya. Oyo nazala na chérie na nga moko nazwaka na BBM, nazwaka na Facebook. Est-ce que eza bolingo? Big Manager akorépondre kaka na émission ekoya. Big Manager, conseil nini okozala yango mpona bandeko nyonso bazolanda biso na minute oyo, communauté congolaise oyo balandi biso na diaspora, bacombattant, bato nyonso, conseil nini okozala yango mpona makambo oyo tosololi lelo? Ok, merci pour nango. Conseil nakopesa ya liboso, nanu naye na conseiller bino ke ntango tolobaka boye, mosusu déjà place aza ole, ayoka yo efungole mwa abayeli ya otelemela yo, ye azoloba na nini. Ngai nde nabandi émission, banda bandimi ntina suka, nalobi teke naa na eloko. Donc jusque là nalobi nanu teke naa na eloko. Deuxièmement mpe nalobi mpe teke nauti na famille ya bien. Donc conseil sikoyo nangi napesa yo, koma ngai. So nalobi koma ngai, seke na art to baartiste, ntango basala même bathéâtre, banini nyonso, surtout ezalaka lokola bazopesa image ya histoire, eloko moko boye eza normal, eza réel to elekaka na bavie. Sikoyo yo zwa oyo koma ngai, seke tika baimpression. Comprends, impression c'est pas mauvais na sens moko. Motu faut looks nice, faut obimaka na mwa milieu ya bato, ça va, banini, mais tika koyebisaka bato ke yo oza danger. Danger eza courant, nayebisaka. Danger ezala déjà courant 6600 volts. Tika mpe kolakisaka na bato ke mboka oyo nyonso to ozali, donc oza danger. Eloko moko so nai nalobaka, mboka so tokomisa mboka, tokomisela yango na angle oyo Bible ezobala biso ke tout lieu oyo ezotia makolo na biso epesameli biso. Premièrement, tozwi gloire mpo nango, et deuxièmement, tozwi parole wana, tozongiseli Nzambe, toyebisi ye: olobaki place na kotia makolo epesameli nga, lokola natie makolo na mboka oyo epesamela ngai. Première des choses. Deuxième des choses, Bible ezorecommander biso ke faut koprier même mpo na ville oyo ovandi. Bondelaka mpo na milieu wana te, eza mabe, yo kokomisa yango bien, mais koyaka na baimpression te sans prière. Soki nini bandi olingo yebisa bato ke yo oza bien wana, vraiment eloko na koa conseiller. Eloko mosusu naye nayebisa bandeko na biso, conseil mosusu nakopesa na communauté na biso, soki nalobi ke tolingana, balobango ebele ya baémission nawaka tolingana, balobi babeti mutu, tolingana, balobi babongi mutu. Wana eza bolingo te. Kolingana eza ya mbeko te, kolinga eza ya motema. Tolingi bato bakufa mpo toya ebele, et puis toyaka ebele na cotisation te, mais toyaka ebele mpo tomela masanga. Ndeko wana, toyaka ebele na matanga mpo batya miziki ya bawera, banani, bato pa balobina. Moto azolela papa na ye na mama na ye to yaya na ye, yo ye nanu langwa, et puis batoluka bitumba na bachéri to na bambanda na bino to kobina. Eza bassesse. Totika biloko wana, tolinga na bolingo ya kati. Seke moninga nde naza, bato mosusu baloba toya tomonaka aza yeye. Surtout ngai, oyebisanga ke non, manager na bino wana botambola no geye. Nde bayebisaka yo, ngambo nayokango, parce que petit petit frère atongelanga mingi bilamba, salon oyo nani, coiffeur nani, couture nanga, Grâce Couture, ayebisaka mpe biso nanga yabekanga président président. Bato mo bayaki, balobi ke non, bayeba donc yo bamona wo fier osalanga te. Nayebisaka ye boye: soki eza fier ya ndenge ya mabe, Nzambe alimbisanga, mais en tout cas nalingaka kose comporter normalement. Eza kaka problème ya misusu ke motu boyebani te, peut-être ya misusu boyebani te, mais so nayoki moto alobi lingana na nzela na ngai, nalobaka le fils ke bonjour. Donc tozala na bolingo ya bongo, lingana nozala na osuke oyo wana nayoki ya congolais kotike te. Nakopesa exemple moko, nayebisa bandeko na ngai ya diaspora. Naotanga makolo sikoyo, nakoma moto ya makolo. Ntango nazali na bamutuka mosusu, naokumba mwa esalamela ngai ebele. Namema Cameroun, namema Nigérien, namema même Sud Africain. Na sens nini? Nauti kote moko na butu, naoleka na voiture, omona bato oyo baotama makolo. Nasali mpena constat ke bato wana, démarche eyelakisa te baa bandeko na nga nde elateli na biso, toyebani, mais milieu oyo eza faux. Na butu aotama makolo sikoyo ti place akokeluka yoka mpena na freiner, na ofreiner, na kiti vitre mpenza te, me na kiti moke po mosu mpe fo motu. Ndeko nini oloba linga na français? Yes, mais e ozotambola koto poani nalongolo disque ya koto oyo nakomi na koto oyo kozwa transport ya bien. Okende na raison nini? Esalanga mpasi. Lobi na ntongo nalamuki, babomai motu moko na nzela wana. Voilà, biso comprendre. Donc bandeko na nga, na conseil ya kopesa biso te. Mais naza na besoin tozala na motema ya ko comprendre que oyo aza ndeko na nga. Ko profiter ngai te na problème obandi kofinga ngai. Mais sala effort que meme na ba na ba na ba faiblesse na ngai meka ko conseiller nga. Yango nalingaka masta na nga moko Mwanzakasha na ba temps ba moment na nga nionso ya ba difficultes aza seule personne oyo akokaki kozala pembeni na nga. Donc conseil nga nakopesa ba ndeko na biso so na bitoli baloba ngo ebele. Soki tolobi tosalisa, tosalisanaka mpenza te. Sikoyo tolingana nde na bolingo ya kati, yango nde epuse biso tosalisa. Voilà. Ok merci ndeka tobande na le manager ese kitoko tokomi sikoyo kokita deja na suka tosilisi masolo na biso ndeka ezalaka tozongisele micro mpo adedicase mpe baoyo basalaka mpo ye mpe azala na bamboka oyo bato oyo baconnaissance na ye mpe bazali. Quant à moi, je reste malele avant de vous laisser. Napesa mpe bato bazosoutenir émission oyo partout dans le monde entier, na Kinshasa, na Angola, na, na poto, partout oyo bazosoutenir émission oyo, napesa bango mbote. Namoni bongo Chimène Baby Love, na kati ya bakini wana, napesi yo mbote. Napesi mbote na Chancelvine Kebani babi la journaliste, mwana moko boye mpe azoyaka na mingi te wana, babi aza concert na ngai. Napesi su Magali Mimboso mbote, concert na ngai mpe kaka balobi. Napesi su mbote na Melodie Pemba na kati ya Baliberia, nayebi kolanda biso. Napesi mbote na Enis Lwamba na Belgique, Patrick Kombe Tambwe de Patra, mon ami d'enfance, yebi makambo te tobandaki na nde tozokende. Nabosani tokopesa lisusu mbote na oyo nabengaka mingi mingi Arnaud Mayini. Napesi mbote na Cédric Mvuezolo, napesi mbote na Dosha Suivre, bato basoutenir nga na kati ya Panama wana. Josué Malele, mon petit frère propre guerrier, yo yebi. Nabosani si kopesa lisusu mbote na Vincent Kiala, balandi oyo lisusu nde kaka tozobeta masolo. Napesi yo mbote. Napesi mbote na Patrick Panama Gielo Kuba na kati ya Bangola, Salem Kaba, nayebi ke ozolanda ngai. Napesi su mbote na Tipi, bino nyonso nde boza na kati ya Bangola, kala mpe bozoya wana. Alors manager Ase Kitoko, tokomi na suka nde tobandaki masolo na biso, nde kaka topromettre bato masolo ya Facebook mpe ezoya kala mingi te. Alors message nini okozala nango to badédicace nini, baremerciement na bato basoutenaka yo mosika partout dans le monde entier? Message nakozala nango mpona bandeko wana, nalingaka bango mingi, tolingi bino mingi, bandeko na biso tu oyo ba oyo tolelana, oyo basoutenaka biso vraiment te, oyo tolelana, puisque mpo moto meme asoutenir yo fa alela, oyo tolelana. Donc nalelaka bango tout tout. Sikoyo ngai bato mingi mpenza oyo nalelaka na fort na vie ya bapeti na ngai, bapeti mpenza. Donc baso bamoni bavie vie, donc vie, donc vie, donc bapeti na ngai na bapeti ebele na bamboka oyo. So na bino napesa bango bambote na salon na S-Love. Boya bango kaka, boya bango kaka, kopesa mbote, boya bango. Bon, naboyi Simit Malik, naboyi ye vraiment na caméra ya Pacho, naboyi. Wana baza mpena bato biso tokutaka na mosala oyo tozosala. Omwa respect. Naboyi mbote na Pacho Panda. Ah ok, yo opesi Pacho Panda mbote. Nga naboyi sikoyo Simit na caméra ya Pacho. Alors naboyi mpe petit na nga Junior Kani, si naboyi ye. Naboyi petit na nga Malik, petit petit mpenza oyo asimba kesi ya Simit ya salon Eslo so so akimi na mbongo. Donc salon boye naboyi pire petit na ngai. Donc naboyi petit na ngai Befi, naboyi c'est so motu na ngai ebebaka tolo ya bango, fo naboyaka bango, babebisaka nga motu ya nyonso. Mais mingimingi pire mpasa na nga, masa na nga mputu tudi, nasepeli na ye makasi, mère supérieure, hein? Là où repose le cœur du chef, Jeannette Kitoko, mwana Naomi Kitoko na Ketia Kitoko na biso ebele. Bato ebele bazela yango e, bato mosusu bango babengaka ndeni mare mare abia bosololaka, tosolola te. Mwasi na ngai tosolola te, mwasi na ngai tosolola te. Donc voilà quoi. Président na ngai Christian Siala Konde ya biso ardent, naboyi nde sikoyo Junior Lukumwena Yesu abilili, naboyi na ngai te, naboyi Neps Info, balinga okanga mingi nakoma manager na ye. Sikoyo naosolola masolo sikoyo na Didie Masuki, tokala mingi te nazala manager ya Jires Malele na kati ya Kelta. Napesi mbote na mama Odeti Molingwa, mwana ya komanda pasteur na nga Florida Kosha, napesi ye mbote mingi. Bonsoir da mobimba Cape Town, nakosani bango te. Bato baza ebele, Pacho, Pacho Panda. Soki mosomba mingi basidi neti ya ba ya ba Giresse Malele, osomba ba babiloko ebele, musique, tout ça, il faut ya pa Pacho. Ouais, justement. Alors napesi mbote na Afrique du Sud mobimba. Parce que biso ovanda awa ti. Napesi mbote na Afrique du Sud. Na poto ba ebele vraiment ba oyo tosololaka. Ba etiki Mbukusu. Pesi ye mbote na mosika. Honorable Alpha Bokole obika masolo napesi yo vraiment ba mbote trop. Titi Kalu, Kalu ya ba Titi. Bato na nga mena betaka mwa bakati mingi napesi ye mambote trop. Émission ya vie publique ya bino na na Suisse. Na Suisse. Ok, napesi bino bambote mingi na leli bino fort. Biso eyamba liboso naleka na émission na bino. Biso na mbote fort. Bato na biso ya kati lokola ba duchesse, lokola ba Pele Lokwa Bob, lokola ba nasepeli mingi na komona de l'homme na kati ya mikili. Ansi Luzolo mpe déjà. Ansi Luzolo mpe na kati ya mikili na ndenge propre mpenza. Nasepeli na bango makasi. Nasilikaki nde mwa mingi na moto akataki ndeko na nga 2 minutes mokongo. Nasilikaki mwa mingi mpo na ye. Puisque soki bakoyebisa ngai akata ye mokongo mpo na momi, masa na ngai nakoyebisa yo ke boya momi wana fo momi. Momi oyo aza engagé na yo akolinga mobali mosusu te. Comprendre? Biso otyaka basima to mwasi nde fo ayebisa ngai na engagé. Mais soki yo mwasi ozobomba engagement na yo c'est quoi faux momi. Donc so nalobi te ke eza mpona mwasi. Mais nalobi soki okataki 2 minutes mokongo mpona mwasi na regrete na yo po mwasi na nga mokolo nakute na mobali na mbeto nayebisa mobali wana mwa ma elata mbati die. Mais mpona momi nayebisa ye ka nde oza kolata ata sous-vêtement te die. Alors so alinga asenga nga ba pardon so nana mbeli na ocuba ye. Puisque ye nda faux akotisi monguna na ngai. Comprendre? Il faut tosala la part des choses. Mobali basala ye mpo adrague mwasi. Mais mwasi basalaka ye te mpo adrague mobali. Alors yo soki mwasi yango tobeta yango na Facebook. Yango tobeta yango na Facebook. Ah mais na na pesa na na meki awa kopesa mwa ndenge moko. Donc na Facebook. Yo soki mwasi obomba mobali mpo otchachaka na ba mibali mosusu oa faux momi. Bomba ngo tobeta yango na Facebook. Bon, merci. Nalingi bandeko trop baza vraiment ebele soki topesi bambote no baoleka vraiment ebele mais tout producteur ya poto tolingaka bino trop napesi bino bambote. Toa na biso ardent sur place na manager nango toa na CD ya espoir Manu Luvaka nango baoyo wana besoin nango naokaba ngo naokaba CD wana epa producteur oyo aza capable ya koyoka yango soki mpe akokoteka na ye yango donc naokaba yango comme ça soki oyoki yango osepeli nango oteki na yo yango ozwi na yo mbongo tokabeli yo mais obengi biso sikoyo mpo tosolola mpona baprojet mosusu. Voilà eloko tokosala. Ok, merci. Si vous avez aimé cette émission, just kaka tindela biso ka SMS et osala biso lisusu bien critiquer biso po critique nde ekolisaka biso. Tokutani na masolo ekoya, tokobeta masolo ya Facebook na nsima kozwa ngo mikolo ekoya. Merci na bino nyonso, merci na Pacho Panda. Nabosani tokopesa mbote na Bobo, Bobo Mofoka, Bobo News, napesi mbote na Kuve Wamba. Masa na ngai de tout le temps Neps Info nayebi ke no yo kozala na ngai. Luzo Mbata manager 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 ya ba émission tout oyo esalama na Afrique. Luzo Mbata South Africa CNN donc manager. Luzo Mbata donc Luzo Luzo Mbata yo tu sais émission. Sans oublier John Mobembo le wallet magique nayebi ke no kolanda biso club.